Oyo Belvi Kandi la patrona babengaka ye ka poutine de l'écriture. Ebele ya bato babengaka ye mama ni mama, mama waro, la maman de plusieurs et pourquoi pas la maman surtout de la famille Libota. De l'autre côté, toye komona comédienne na biso ya tongo babengaka ye kaka cousine ya Martini Mosantu wana eza penza Jita mwasi nzambe mwasi ya nzela ya mino balobaka kaka keno basi ya nzela ya mino bazalaka kitoko bazalaka pe na motema kitoko basololaka pe kitoko makasi. De l'autre côté, ebele ya bato bakoya kotuna sikoyo Ursule Peshanga aye kosala nini na miniature. Salut, salut cher Bouchou, salut cher abonné, salut cher connaissance, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien, par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, yalelo vraiment na mimi libino la patrona Belvi Kandi yaba Belvi. De l'autre côté na mimi libino pe Jita et belé abatu déjà bazoyeba bako reconnaître déjà que non vidéo déjà ezaki na circulation pas possible sur les réseaux sociaux ya Jita na la patrona. Ebele ya bato bakotuna sikoyo ekomi nini lisusu, pourquoi maya misu, pourquoi cœur brisé eza nini lisusu bandeko nanga makambo eza kandenge na lobaka makambo nyonso soki ebimi ba retombe ezangaka nango te yango bomonaka mama Étoile Inès TV soki ba retombe eza en tout cas ayaka na système moko ya kitoko. Bandeko nanga avant to kota na mwa makambo na biso, avant to kota penza na mwa analyse na biso ya lelo, ekozala bien nanu na ya ko sensibiliser batu o nyonso tu. Si c'est la toute première fois ya ko kota na chaîne na biso, chaîne moko ya kitoko, chaîne ya ba toli pas possible, chaîne moko ya masolo o balwaka masolo. Eza chaîne qui songi teme ya masolo et pourquoi pas chaîne à Bananzambe. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez et kosala biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour. Tokos makasi bandeko nanga kandenge mama Étoile Inès TV alobaka mama étoile de ta eloba ata ye moko mama Myriam depuis Belgique alobi ten to benga koyo ka mama étoile de ta mosusu babengaka na bango kaka mama ya ba news wana penza soki ba benga mama ba news wana namoni déjà ye moko Linda Bukulu depuis Sénégal somo ezalaka bongo la famille avant to sala makambo nyonso tu mama Étoile Inès TV a préféra kana ye soki ozolandaka ye zala penza ya kovanda so penza kiti na yo ndeko nanga ya mwasi ya mobali papa mama mutu nyonso olandaka Étoile Inès TV zwa penza kiti na yo vanda tia mwa mai na yo pembeni tia mwa jus na yo pembeni tia mwa sucre na yo pembeni dépendra kaka na air oyo ozolandaka biso soki omoni ke non ba air oyo nga penza na liaka eza nde ba air na liaka soit libre de manger ba liaka kaka soki omoni ke non air oyo eza air akolala efona zala na nga na mbetu mais zala na mwa eloko ya komela oza ya kovanda na mbeto ozomelaka na système moko ya kitoko et encore kitoko makasi bandeko nanga mbutu pas possible concernant kaka vidéo ya Jita rencontre to retrouvaille ya Jita na la patrona bandeko nanga makambo ebimi balobaka kaka soki makambo ebimi ebimaka nango ka mabe ebimaka penza ka mabe bandeko nangai yango bandeko kandenge tokendaka nango famille Libota est-ce que boza soki boza
yo komaka na commentaire ke tozali na système moko ya kitoko. Na pesi bambote nanga na ye moko Linda Bukulu depuis Sénégal, bambote nanga na Madame Judith Diampo Visa, bambote nanga na ye moko Ndoi ya motema Ines Simba, bambote nanga na ye moko Madame Sidonia Siala, si je ne me trompe pas, Sidonia Siala, na pesi yo bambote bisika nyonso zolandaka Étoile Ines TV, bambote nanga na ye moko Madame Kiyong depuis Turquie, na ba système moko ya bien, et pourquoi pas Mama Vicky Mbonzo depuis Sénégal. Voilà na opesa bambote nanga na ba mama nyonso ya États-Unis, Mama Germaine na Mama Vicky, na pesi bino bambote na système moko ya tokos makasi. Bande konanga kandenge na kendaka Bible zoloba, mon peuple périt par manque de connaissances. Bande konanga soki toza na connaissance te, yango tomonaka babilo mususu ekweyaka. Babilo mususu ekendaka nango na mai. Yango Étoile Ines TV ayaka na ba information en vrac. Bande konanga kandenge zaboye pona ba o bayebaka te. Belvi Kandi azana États-Unis. Ake États-Unis ko sala nini? Ake pona ba séjour na ye, moi vacances na ye, asali mingi. Ake siko ko sala nini? Ko pema. A part ça bande konanga, Majabu Rafiki ezo continue nango kaka. Kutu samedi oyo invité na bango azalaki nde Chidima de Nigeria. Donc bande konanga biloko kitoko eza kuna na Majabu Rafiki. De l'autre côté, Pasteur Mike Kalambayo azana ye na concert na ye na 2024 na stade de Martyrs. Wana to invité kandenge zalaka batu nyonso ba ozala na posa okendo participer. En tout cas, cordiale invitation à tous. De l'autre côté, couple Nabiso Yaba adorateur. Là, nous voyons le frère Jonathan et la servante de Dieu Faveur Mukoko. Babalanaki, mariage Nabango coutumier, c'était le vendredi. Religieux Nabango et soirée dansante, c'était le samedi. Bandekonanga et Zalakinde, Yakoinda Kandenge et Inda Kanango Mabe. Bandekonanga to zonga. Rencontre to retrouvaille ya la patronne à Belvi Kandi ya ba Belvi Mwasi Nzambe na Jita. Bande konanga biso nyonso tomona ki video wana bazalaki na shop Jita azozwaka video azofilmaka la patronne la patronne kitoko wapi bomona ki kabelo bande konanga Mwasi Nzambe kitoko ezokendeka ezongi kitoko ekepa ezongi kitoko ezokendaka ezongi na lobi openza ba vacances zoto penza ezalaki na posa ya vacances oyo somo oyo wapi bandeko nanga na yokaki elengi moko na lobi wana la patrona la mama surtout de la famille Libota kaboye bandeko nanga eza na batu mosusu baye kosala ba commentaire famille Libota boyo kana moyo kanga nani eza na batu moko baye kosala commentaire na émission moko na utaki kosala ya Belvi concernant batu o babandolo bakeno mama Olive nde afutela Belvi Kandi babia voyage na betaki masolo nyonso tant de personnes baye penza na ba commentaire pona ofinga nga keno c'est comme si famille Libota efutaki ngambongo bandeko nanga muto afutaka ngambongo te nayaka kosala émission soki na moni muto azosala makambo ya malamu na koya penza kotombola ye ezalaka bongo et mon nous vivant nalobaka chaque jour chaîne na biso tozalaka na ba parti prité to salelaka batu nyonso ba émission soki na moni kuna dina na la douce eza ya koyinda na koya na tomboli ye awa soki na moni Irsil Peshanga na koya na tomboli Irsil Peshanga soki na moni Mams na koya na tomboli Sila Bisalo Pombasen ezalaka bongo alors bandeko nanga bino bozalaka na ba comportement koyaka kofinga eza bien te na ye kotombola Belvi Kandi problème eza wapi aza Mwasi Nzambe aza Poutine de l'écriture aza mama de la famille Libota na système moko ya nini ya tokos toujours kindaka bongo bandeko nanga tozonga sikoyo na masolo na biso
ndenge zaboye ka retrouvaille ya ye moko poutine de l'écriture Belvi Kandi na Jita bandeko nanga esali somo na ba réseaux sociaux pas possible vidéo wana kaka batu bakomi déjà koloba batu bakomi koloba bandeko nanga na niveau moko pas possible na loba kita makambo boye na kovanda nango kimia te pona ba o ba tretaka Belvi Kandi ke azalaka songi est-ce que bosi bomona Belvi Kandi azotonga mutu to bosi boyoka ba audio ebimi ke no Belvi ye wana azotonga abando tonga mutu ba audio yango wana ba preuve bandeko nanga biso toyaka kaka kwa kize baninga sans ba preuve ezalaka nini. Est-ce que depuis mokili banda depuis toyeba Belvi Kandi depuis toyeba la patrona est-ce que bosi boyoka ke no yango ba vidéo ebimi na poisa yango ba audio ebimi na poisa voix ya Belvi Kandi azotonga mutu to bolingi bo bebi saka réputation na ye to ndenge nini donc eza mabe bandeko nanga na otuna to salaka ba commentaire oza la famille libota te salaka commentaire na yo opesa pe point de vue na yo est-ce que eza mabe ko sala retrouvaille na mutu obo yebana kala to mutu obo sala na ye kala eza mabe to soki mutu wana oke na pays kandenge Belvi Kandi ake na États-Unis Jita pe babalaki epa ya mobali na ye eza États-Unis tango akoti na ndako ya libala akomi na kovanda na États-Unis tango ayoki ke non la patrona za na États-Unis ake koyamba la patrona ake kopesa ye ba bonjour ka ndenge ezalaka sikoyo basalaki mabe nde basalaki retrouvaille ndenge bamonanaki bandeko nanga eza nini la famille na mitunaka nanu congolais ezalaka nini tokanisaka nini tango tobimisaka ba makambo ya minene pona baninga ezalaka nini bandeko nanga batu mosusu bakomi koloba ke no ndenge la patrona amonanaki na Jita to ndenge bazalaki ensemble wana ezalaki kisongi eke ezongi bandeko nanga na yoka kikanda moko je vous dis esalaki nga mabe. Pourquoi la plupart des gens balingaka toujours koya ko baby sa réputation ya Belvi Kandi yango Belvi Kandi asala bino nini bandeko nanga boina mwana mwasi oyo pourquoi mwana mwasi oyo premièrement lobaka te donc aza de nature ya batu oyo bazalaka na bango timide ye makambo ezala ya munene ezala ya muki ya ovanda na inye ata bofingi ye bosali ndenge nini ayaka ko répondre bino te sikona kisongi o bolingi bolatisa ye est-ce que bosi bokuta ye aosala kisongi na batu to asala kisongi na bino bandeko nanga nga depuis naza mwana muke depuis na bando landa ba théâtre ba film na biso ya ba congolais depuis bandeko nanga ba makambo ya ba réseaux sociaux oyo ezalaki moto bandeko nanga nanu na yoka to na moni ke no yango ba audio wana ebimi voix ya Belvi Kandi pe eza kuna Belvi Kandi azolobela mutu na mona te pe na yoka te soki peut-être yo ozana ba preuve olingi o contredire nga ke non mama Étoiline c'est vrai Belvi Kandi atonga kabatu numéro nanga eza nango wana affiché komelanga na WhatsApp tindelanga ba preuve na yo nyonso ba preuve ezala ba audio to ba vidéo wana na kondimela yo bandeko nanga eza pasi chers compatriotes tozala na motema malamu bandeko ezokamwisanga komona lelo le 18 bandeko nanga me komona batu mosusu lelo le 18 bazata kuna tekeno totikali soki na combien de jours 13 jours tokota na ane ya sika tokota penza na ane ya sika to banda makambo ya sika me batu mosusu bazata kuna te donc bazomona kaka 2023 ezosila esila nango l'essentiel biso na bizaleli na biso tokokota nango tina 2024
bandeko nanga botika Belvi Kandi kimia. Ye moko kutu tango asalaki video na monaki video tango akotaki États-Unis apesaki message pour na famille libota alobaki keno na ye ko se reposer. Mutu abenganga te. Video auto message o na ye ko lancer des messages ya suka. Bandeko nanga jita makambo o ya sali keno akendo yamba Belvi Kandi. Eza ndenge ya kovanda kana batu. Dans la vie soki ozo vanda bien na batu. Omona ta mutu moko ya kala. Mutu bo sala na ye kala. Mutu bo pasa na ye ba moma kala. Mais mutu wana lelo aye ko se rappeler na yo. Pourquoi? Parce que o vanda ki bien na batu. Na États-Unis wana Belvi Kandi azana ba connaissance ebele. Ezala bato ba théâtre ba o bazana États-Unis. Ezala ba fanatique na ye. Ezala ba connaissance na ye bandiko nanga baza kuna baza ebele. Ezana bato mosusu o boya ba vidéo. À ma connaissance d'ailleurs c'est Jita Mutua a insisté ki kaka que non la patronne na ye. Je suis reconnaissante envers cette femme. Nakangisa ta vidéo batuba mona ke non moi suis aza moi sin zombie. Aza moi sin zombie. Bande konanga. Siko problème ya biso ezalaka nini? Pourquoi tozalaka toujours na motema moko ezalaka toujours et encore agité? Toza batu moko agitation pas possible. Ezalaka nini? Bande konanga tozala na motema, tozala na mitema. Tozala penza na mitema bandeko. Yango boko ya ko latisa Belvi kisongi songi. Est-ce que bon mona ye na kisongi songi? Bokuta ye na kisongi songi. Bandeko nanga kutu Belvi wana tomona katana ba film ya ye moko koloba kutu. C'est comme si mutu moko bazo forcer ye aloba. C'est comme mutu abongo kisongi songi eko simba na ete. Kisongi songi esimba kana batu o ba lobaka. Yango kisongi songi esimba kana bango me batu o de nature bazalaka batu akimia. Bandeko nanga tomata to kita batu wana kisongi songi esimba kana bango te. Kisongi songi wana elekaka bango te lobaka te. Mutu oyo na bola tisai kisongi songi te parce que koloba na ekutu eza ya bien donc eza ya ko forcer. Neti alingi aloba na ete. Bandeko nanga eza pasi. Eza pasi penza pe mawa. Yango na osenga kaka na famille bota na osenga na batu nyonso balingaka Belvi Kandi surtout na moment oyo. En tout cas la famille bo continuer toujours ko soutenir cette femme. Bo soutenir penza Belvi Kandi na ba prière na bino. Zambé alola continuera toujours ko protéger ye. Ebele ya batu déjà toyebi. Bénédiction nyonso yaka toujours et encore na bitumba. Mutu oyo azalaka na étoile na ye la famille azalaka toujours et encore combattu. Yango na kosenga na bino nyonso ba fan ya Belvi Kandi ba o nyonso bosepelaka na mwana mwasi oto no loba bongo na moni Rosie Chikomba depuis Johannesburg ye penza asepelaka na Belvi Kandi pas possible. Ba mama baza ebele mama Christine Lonongo depuis France ye pe asepelaka na Belvi Kandi batu bazalaka na bango ebele et encore ebele. Moi message à souka la famille kandenge bino moko bozomona déjà ba bonane na ba Noël yango oyo soki ozana moi ve olingi osala moi ve na yo olingi souhaiter plutôt batu na yo batu famille na yo ma meilleur vœu kandenge zalaka ozana poso souhaiter bango en tout cas contacter biso na numéro na biso toko lekisela yo numéro na chaîne na biso na ba vidéo na biso kandenge zalaka donc souka makam nyonso ekozala le 31 vidéo wana ekoleka le 31 décembre. Boko mela biso soki ozala na posa ya kokoma, komela biso na WhatsApp ba kombo ya batu oyo olingi souhaiter ba meilleur vœu. Loba pe place au baza soki baza na Kinshasa soki baza na États-Unis place la patronne aza soki baza na kandenge zalaka na Londres baza wapi na Belgique yo moko kaka komela biso na WhatsApp to tindela biso audio kandenge zalaka biso moko toko komango na kaye toko sala penza toko lekisa message wana ekoleka nango le 31 na journée bino moko boyebi déjà na ba pokwa mutu nyonso to akenda
ka réveillon pona kokende ko consacrer kandenge zalaka année ya sika na maboko ya Nzambe donc c'est ça bo komela biso na ba WhatsApp numéro na biso yango wana eza nango affiché na système moko ya Tokos makasi. Grand merci surtout na balandi nyonso tu ya Étoiline Ines TV ba o nyonso bazwaka penza ta na bango nyonso pona kolandaka biso toyebi ke boza ebele surtout ya ba mama ebele ya ba papa o balandaka Étoiline Ines TV ba o balobaka toujours tolinga kolanda yo parce que na chaîne na yo mafinga ezalaka te oza mwasi moko pesaka batoli ya kitoko. En tout cas grand merci na bino, grand merci na ba appel na bino, na ba message na bino, grand merci na ba partage na bino, ba j'aime, ba like o botiela ka biso na ba vidéo. En tout cas ya koloba eza nango ebele te mais prière nanga ezaka que non, que Dieu vous bénisse abondamment. Zamba fongola lola pona bino bozanga kaba data te bozanga kaba mbongo ofuta kaba wifi te bozanga kaba misala te. Donc chaque fois que bozala na posa misala eyaka koluka bino na komo na Yesu ezalaka bongo la famille. Donc boyebaka ke non Étoiline Ines TV vous aime trop, vous admire trop. Étoiline Ines TV prie aussi pour vous. Que Dieu vous bénisse abondamment. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, tout comme Nabiso, Nasuka, ya partage Nabiso. Bye et à la prochaine.